Nakati molimo boye mpo lobi tokendeki mpenza bacollègue oyo baza na poto, oyo baza na Congo, ndeti mama Étoile Kilongo, bango mpenza babengaki ngai na Boba de Best na Sila Dori. Babenga internet, est ce que yo ozoyeba te ke Mira Esa a sérieusement malade? Ngato a sérieusement malade, abeli nini? Botindela nga numero ya mobali na ye, papa Blanchard. Nde bacollègue baye kotindela numero ya mobali na ye. Nabengi mobali na ye, natuni: "Papa Blanchard, sikoyo eza ndenge nini?" Nalobi nanga heure ya visite ezalaka 15 heures, suka 16 heures. Nabi nazobongama mbangu, tokutana no na sanatoire. Nabongami mpe mbangu tellement ke nazobela mpe santé mpe ezanga mpe bien te. Nakóma na sanatoire boye, nabenga mobali amingi ayesa, numero esona, oyambanga te. Première, deuxième, oyambanga te. Nabengi lisusu na telefone nanga mosusu ya mobile, nde koyebisanga ke internet, toza na kati ya chambre, bazoboya bato bayamba telefone. Tozalaki na collègue moko boye sacré, ntina ye ti sacré ke tobaluka, tokende na salle d'urgence, mpo toyoki kaza na salle d'urgence. Toke na salle d'urgence, totuni bato wana e tozoluka, topesi nkombo na ye. Nkombo na ye nani? Topesi nkombo na ye ya mboka. Topesi nkombo na ye mboka, babi te, bokende na salle wana mosusu. Toke na salle wana mosusu, balobi ke te, azalaki na salle ya réanimation. Sikoyo babimaki, bazongisi ye su na salle wana, donc salle moko lokola ya isolé. Baisolaki. Donc baisolaka bato bongo. Sikoyo toyoki bongo, bon, tosi mpe mwa kimia na collègue oyo tozali na ye sacré. Tobi tofanda po tomoni batika mobali na ye, tofanda tozela bango te. Toyei komona bango bandaki koya, bamoni biso, tomoni bato, elongi mama ekomi ya sourire, ekomi ya sourire. Biso mpe tokotala bango si mama bango bandeko ndenge bakoma oloba biso: "Bino baartiste, tolingaka bino te, bozoya awa mpo boya kozwa interview." Première famille eza bino, deuxième famille eza lokola biso baartiste comédien. Nde toye toyeba kisa ndeko na biso azobela nini, mpo toyeba, mpo toinforme bato mosusu. Nde babandi badésordre wana te, bofilme awa te, bozwa baimage te, nuseke nuseke, baboyi kua baboteli moninga azwa baimage. Osimi nzela mpe tofanda, toyoki bango. Osimi nzela kaka lelo na ntongo, nabengi ndeko na ye. Ndeko nazoyebisa ngo internet, bino bozozwa baimage ye esalenga bien. Kobenga docteur oyo asalaka na sanatoire, alobi nanga soki omoni bazwi ndeko na yo, batie na salle moko boye oyo azalaki, batie na salle moko eza isolé, c'est que espoir eza lisusu te. Siko na Ngola ezalaka moto akokufa na bino na BDS, oya koyeba ntina 7 heure ya rendez-vous ndenge ezalaka, oya kotala nde. Sikoyo kaka nabimaki, okende matanga collègue mosusu, toyoka kaka ke o Mira Yesa, bato bauti kuna, Mira Yesa te. Tokende kuna, tokekuta mobali na ye afandi na se, azolela. Bango moko bazo regretter. Fallait ke likambo nyonso bapartageaka famille na ye mpe ya artiste ya bayeba. Donc ndenge elekelaki mpenza, ezalaki mpenza bongo. Oyo nga na kokoloba, Mira Esa akufi na tension. Mira Esa akufi na tension. Conseil nini okopesa baninga na yo bacomédien ou comédienne oyo toza na bango na kati ya? Parce qu'il y a des mésententes, il y a des choses que les gens disent sur le ya Mira Esa. Nga na opose yo question moko te, nayeba te nungu nungu wana eza ya nini to nini oyo eza ya nini, mais j'aimerais que opesa kaka mwa conseil na bino. Yango na koloba na bandeko na ngai, bacollègue na ngai, mino ya moto ya mokuwa kati ya moto oyebi te. Donc ndenge yo moko milingaka, ndenge mpe kolingela moninga, kosalaka semblant te yo ozosekisa moninga, odona dona Mira Esa, ke na kati ya motema na yo olingaka dona te. Comprendre émotion, hein, bo comprendre émotion. Toza toujours na ndako ya Mira Esa na balabala na Ngola na Kimbangu. Comprendre émotion. Biso bacollègue ya poto te, balobi ke abandi koyeba so bato te, kasi ye mobali azoyebisanga te tokutana na sanatoire. Tokóma na sanatoire boye, naobenga mobali onga naza na kati, moyoyamba telefone ya te, tozeli libanda. Sikoyo eza nini? Fo toyeba ndeko na biso yo te aza na salle moko privé. Tolobi ni collègue ni mutu apaka famille moko na ngai, mutu. Chose grave, ye moko aloba ebongo mais journal elonga lere na koti nakuti mobali na se azolela, natuni ye papa. Wana lelo? Lelo Mira Yesa akufi ndenge nini? Abi na nga biso mpe tokomi ya 14, tokoti na mbeto place batiaki Yesa, tokuti Yesa aza te. Totuni bango, balobi akufaki depuis 3 heures. Balobenga Bana 3 heures akufaki. Yesa akufi depuis 3 heures du matin. Bango bakomi hôpital 14 heures. Na 14 heures nde mobali akomi na mbeto place Yesa azalaki, akuti Yesa te. Atuni, bayebisi ye, balobi na ye akufaki depuis 3 heures. Tobanda kobenga biso, numero ebandaki koleka. Koma yo mobali okozala mwasi na obela depuis ntongo, okoma hôpital te, olamuki na ntongo, okoma hôpital te ti 14 heures. Est ce que Yesa na hôpital wana azali na telefone to oya koka mpe kobenga Yesa, basolaka? Bien ke bahôpital Angola bagarde malade bazalaka. Ndenge akotaki hôpital bongo, bino bocamarade boyebaki te, baconnaissance? Toyebi yango, toyebi yango avant-hier. Ndenge namoni président Kuba asali groupe moko boye, batie nga na kati, tosoutenir Yesa. Nga lere namoni groupe yango, na ignora yango, nakomeli bango, natu bango Yesa abeli nini. Namoni réponse te, nakite groupe yango. Ocomprend? Ntango namoni réponse te, nakite carrément, nakite groupe yango. À ma grande surprise, tozali na matanga collègue na biso mosusu akufela ye mama Mabanga Pulu Alwanga Christian. Na matanga mama Pulu nde naomona nani, mwana étoile oyo, nani, mwasi wana groupe étoile atika lokwa président. Ye moto aoya oyo oyebisanga keno afande, ye moto ayebisanga keno siko koyesa natuna yesaka mpo oyesaka mwanga par rapport à nini. Tomemani wana biso nyonso nde kaka tozali na matanga, toke na sanatoire. Nde kaka tokomi, tokuti grand frère ayesa na mobali ayesa libanda baolela. Totuni bango bono, toke na morgue te, nano tomoni te, mais tokendaki place na ye ya comédien. Tension quand même ataki Mira ayesaki ya kwa yo po oyeba eloko nini ezalaki ke tension ya Mira ayesaki. Mira Yesa abelaki, ça fait déjà une semaine, tension emataki, reste ye na nayokaki bongo nini akende hôpital. Professeur, un mot par rapport ya matanga ya Mira Yesa. Nga personnellement nauti na kati ya na naza émotionné, naokoka vraiment oloba te. Vraiment, merci, merci. Donc tozo continuer toujours na na biso ya kotala. Bokabel, Bokabel, s'il vous plaît.